Prise de Jéricho. Jéricho était fermé et barricadé devant les enfants d'Israël. Personne ne sortait et personne n'entrait. L'Éternel dit à Josué, vois, je livre entre tes mains Jéricho et son roi, ses vaillants soldats. Faites le tour de la ville, vous tous, les enfants de guerre, faites une fois le tour de la ville. Tu feras ainsi pendant 6 jours. Mwana na Nzambe Jésus-Christ Nazareth ayekati na libota na yekati na mokolo malelo. Bana na Nzambe botondisama na esengo. Mokolo malelo Nzambe akelaki mokili. Lelo atondisami na mawa mingi kati na motema na ye. Yango na tango ekoki moko na moko asosola moma oyo tokomi kati na mokolo malelo. Bana na Nzambe boyebaka na malamu ete etumba oyo bana ya Congo baza kobunda ezali etumba na mosuni te. Ezali etumba kati na esprit. Komba ezali kobunda combat où ils allaient contre les visibles et puis contre les invisibles. Mais etumba oyo bozoko bunda moto bozo mona eza malamu ke bo bunda na moto ne tumba na moto bozo mona ete moto aza na kati na esprit boko mona ete tumba na eza na niveau nini eza na degré nini. Soki bomati na ring na moto nande bozo bunda entre vous les boxeurs, bomati na ring ou bien entre karatéka ou entre judoka bomati na ring ozo mona adversaire na yo boye. Mais etumba mususu ezalaka boza na ring bato baza komona bino na kati na musuni. Mais na kati na esprit komba mususu eza kobunda. Ndenge moko kati na mokolo malelo. À savoir que nous ne luttons pas contre la chair et le sang, mais contre les autorités, contre des dominations, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Vous voyez ce que, de quoi nous sommes exposés. Yangona Nzambe na bomo ilelo ayekati na bino. Ayeko rappeler bino ke etumba oyo soki bobundi yango na mosuni moko akolonga azalite. Etumba oyo ezali etumba na esprit. Po ete makambo eza koleka mokolo malelo eza na maboko na Nzambe. Boko kamwa pona ni Nzambe atiki. Oui, Nzambe atiki po atala état spirituel ya bana ya Congo atala soki bolingi mboka na bino ya solo po ete mboka oyo ya pesaki bino yango sans que bino bosenga ye yango. Alors lelo soki botiki mboka wana na kati na maboko na bapaya, soki botiki mboka na bino lelo eza gérer na ba étranger ezali abomination. Nzambe akosepela na bino soki mokete. Ceux qui boza ko sala bongo boza ko sala mboka wana te boza ko sala pona mboka wana te boza ko sala pona Nzambe akela kibino oya apesa kibino mboka wana. Donc boza ko défier ye. Donc Nzambe azali elema po apesi bino mboka wana azali elema. Boza ko tia makelele boyena boye mais boye bite ko luka Nzambe o wana oya pesa ki bino mboka wana ye moko atelemela makambo oyo. Po Nzambe na bomo yazali na armée céleste. Azala bibundeli ya ndenge na ndenge. Lelo boza koloba soulèvement populaire. Eko sala mandenge nini? Eko sala makaka ndenge bozo tia makelele wana? Non. Soulèvement populaire eko sala avec une connexion spirituelle. Oyo Nzambe epana ezali kaka un déclic
part au Monakaka. Le jour au lendemain, soulèvement populaire et salami. Pour yenda ça dit kolo peuple. Yende mota dit kolo ba esprit. Pour yebi ke tumboyo eza monene katina molimo. Banda mokolo oyo Mama Kinshasa kin la belle moi si kitoko. Moi si mon bimbezaka ko lula ye. Depuis que Mama Kinshasa avait écarté ses jambes pour être étranger, quota. Plus précisément les Rwandais, Ougandais, Burundais, Tanzaniens, Afrique du Sud, Afrique Mobimba, multinational, comité international, Batouana Nyoso Bakoti, jusqu'à la moelle épinière. Bon, on kanisi que l'esprit wana nyoso e koteli mama kin la belle et belé l'esprit wana koti bino kanisi boya ko longa ngo kaka bongo kaka na mosuni kaka boye nenge bozo loba loba. Non, il faut ça la coordonner. Pour ceux qui allaient coordonner et kozala comme un seul homme. O boko lever voix na bine pas dans Zambie la bon moy pour ya pesa bino mboka wana yende moto azali na makoki nyonso pona ko bengana étranger oyo azui kibokonzi et pas na bino. Ce n'est pas avec des engueulades, ce n'est pas avec des querelles, ce n'est pas avec des leadership, ce n'est pas ça dans Zambie. Kuna na Kinshasa gouvernement eza kuna tango bino boza ko sala biloko na kati na mboka boza ko sala ngona libanda boyebi ndenge ni yalobaka les chiens aboient, la caravane passe. Voilà ndenge za ko considérer ba makambo bino boza ko sala awo. Mais etumba o eze etumba na molimo, etumbo ezali etumba moko na moko na connaissance ya zali na azana ngona kat na bonzambe et sengeli moko na moko abwaka mabolongo na ye ale le pa na nzambe na bomoi bokene ko sala ba marche bosala ka makambo nyonso eza mabete eza malamu mais mokolo nini bosi boloba ke bana nyonso ya Congo to sala bana nyonso ya Congo tout ça la chaîne de prière. Bon petit heure, bon à partir il y a minuit, moko na moko atombo la maboko na likolo. Quel que soit banzambe yo kumisaka. Mais bon ba ken banzambe yo nyoso wana baza limité. Mais soki lelo yo to sengi na nzambe baza illimité. À partir à minuit, vous savez chaîne de prière. Vous dites voilà, na minuit ou boluki heure bino bolingi. Moi c'est juste un exemple, c'est juste un exemple. Mais ce que vous dites boluki heure moko bon, bana ya Congo nyonso botini ba SMS na bino partout bolubi nawo bazali awa, no bazana Afrique na Kinshasa. Nawo bazana Congo partout bazali. Bosala chaîne de prière. Ya koloba makambo mingi te juste kaka ko tombola maboko pe ko lobela nzambe oyo eza na kati ya motema ya moko na moko na oyo etali mboka wana ya Congo, plus précisément Kinshasa oyo ezali envahi par les étrangers. Voilà, lelo mama Kinshasa la belle aza kolela yango wana aye na kati na lamentation yango ezali awa ekotangama moko na moko amikitisa moko na moko amisokisa moko na moko alela pona mboka wana. Soki bozangi mboka lelo boko fanda wapi nzambe na bomo ye wana ye kati na bino kati na lamentation yango asengi moko na moko amikitisa pona koyoka kolela ya mama Congo, kolela ya mwana na ya liboso kin la belle mama Congo abotaki bana 11 mwana na ya liboso Kinshasa oyo azali ya bana nyonso
Yende Moutazali envahi par les étrangers. Yende Azali envahi par les collabos. Bano Aye. Oyo bazana bimaki na ici ya prostitution. Bangwana ba komi ko ça le na gouvernement en place. Bangwana baza ba collabo. Mama Kinshasa za kolela bano ya ye. Oyo bazali banda. Bano ya ye. Bangwana ndi bakoya ko sikola ye. Yangwana sengi ke réunissez-vous comme un seul homme pour que botomo na boko likole pa na Nzambe. Nzambe asikola mboka wana. Nzambe akoya na armée céleste pour na ko pikola ba esprit nyonso ekotaki kuna pote Nzambe na bomoi atia kimia na mboka na Congo. Les lamentations, les malheurs de Kinshasa. Et quoi? Elle est assise, solitaire, cette ville si peuplée. Elle est semblable à une veuve, grande entre les nations, souveraine parmi les États. Elle est réduite à la servitude. Elle pleure durant la nuit et ses joues sont couvertes de larmes. De tous ceux qui l'aimaient, nul ne la console. Tous ses amis lui sont devenus infidèles. Ils sont devenus ses ennemis. Les chemins de Kinshasa sont dans les deuils, car on ne va plus aux fêtes. Toutes ses portes sont désertes. Les sacrificateurs gémissent, ces vierges sont affligées et elle est remplie d'amertume. Ses oppresseurs triomphent, ses ennemis sont en paix, car l'Éternel l'a humilié à cause de la multitude de ses péchés. Ses enfants ont marché captifs devant l'oppresseur. La fille de Kinshasa a perdu toute sa gloire. Ses chefs sont comme des cerfs qui ne trouvent point de pâture et qui fuient sans force devant celui qui les chasse. Au jour de sa détresse et de sa misère, Kinshasa s'est souvenu de tout le bien dès longtemps son partage. Quand son peuple est tombé sans secours sous la main de l'oppresseur, ses ennemis l'ont vu et ils ont ri de sa chute. Kinshasa a multiplié ses péchés, c'est pourquoi elle est un objet d'aversion. Tous ceux qui l'honoraient la méprisent en voyant sa nudité. Elle-même soupire et détourne la face. La sueur était dans les pans de sa robe. Elle ne songeait pas à sa fin. Elle est tombée d'une manière étonnante. Nani azalaka tango ozwaki mokano nakomanisanga na se na yo nani oyo akobelema koloba ete ye apesaka yo toli mpe nani oyo akotelemela yo ye awumela nseko na mokili oyo nani akotia ntembe na yo mpe azala seko na bomoi na se na mokili oyo ozali nzambe somo ozali nzambe na nguya nyonso olakaki nga tolobaki ete okotika ngai te otika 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 ngai te papa otika ngai te papa simba ngai otika ngai te otika ngai te okotambola na ngai otika ngai te otika ngai te otika ngai te otika ngai te papa olakaki ngai otika ngai te olakaki ngai papa ete okobatela ngai olakaki ngai papa ete ntango sokongisa mpisi na ngai papa asimba ngai papa asimba ngai otika ngai te papa asimba ngai
Kolo na nga azali moto te po ya kosa. Kolo na nga azali mwana moto te po tayanga liloba na ye. Bilaka na ye koumela seko mpe ekokisama kaka. Kotika ngai te. Kotika ngai te. Ozali Nzambe. Kotika ngai te. Ozali Nzambe. Kotika ngai te. Alleluia. Kotika ngai te. Kakolakaki ngai. Kotika ngai te. Kotika ngai te. Kotika ngai te. Kotika ngai te. Olakaki kotika ngai te. Kotika ngai te. Ene kolo na ngai. Kotika ngai te. Komba onatelaka ntango nyonso. Kotika ngai te. Ntango yo oponaka, ntango yo obyangaka mpe ntango yo otindaka. Nani akoloba ete apesaki yo toli? Ozali Nzambe likolo na nyonso.